www.congofrance.com. Ozwa yango na ndenge nini ntango patron na yo moko aotikala mutakala, comme disent les autres? Nga interpréter kaka makambo bandeko. Sona c'est pas eloko moko elobi comme disent les autres. Mona to biso ba journaliste topesa ba information comme disent le public. Le public ou les internautes. Voilà. Il faut so public wana makambo alobaka. Est-ce que c'est vrai? Grâce moi internet bakokoma grâce grâce mbis atikali mutakala, bazwi photo moko bakambi wana. Mais faut oyeba sikoyo, est ce que mutakala mo yango wana? Mike Lokamba, lelo oyo nde tokokende boye, beaucoup ont dit aussi que yo yo ti okendaki Dubai eza kosomba bamatériel po créer mpe site na yo, parce que yo na Grâce eza kosimba te. Ngai naza moto ya vérité, oyebi yango très bien, nabombanga likambo te. Est ce c'est vrai? Ede olobi ke Dubai monongo nini eza po? Oui, Dubai eza poto. Bapoto, Dubai eza poto po eza Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. Congofrance.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Sepela TV vous offre plus de 150 chaînes qui sont RTNC 1, RTNC 3, RTV F1, Télé 50, B1 TV, Digital Congo, RTGA, Kin Malebo, les chaînes françaises, les chaînes africaines, les chaînes du sport et aussi YouTube. Voici la liste de nos partenaires de médias. Nous pouvons aussi vous offrir votre propre chaîne. CPLA TV est seulement à 80 livres et 10 livres d'abonnement. CPLA TV marche par Internet qui vous permet de transporter votre boîtier partout dans le monde. Contactez-nous aujourd'hui pour votre décodeur de CPLA TV. CPLA TV. Ok. Chers internautes, merci beaucoup vous tous qui êtes branchés sur www.congofrance.com. Surtout tous les amis de Franck Stemaï éparpillés à travers le monde, merci. Et à tous les gens qui m'ont soutenu tout au long, bien sûr, de ma convalescence, bien sûr, toute cette période. J'étais malade, merci d'être là en train de me soutenir. Je suis très très heureux parce que vos messages d'encouragement, vos messages de consolation, merci, ça me va droit au cœur. Et merci également à mon boss, M. Josué Didi Dipumba, hein, un blanc dans une peau noire parce qu'il est noir dans sa peau, mais il réfléchit comme un blanc. Il agit comme un blanc. Merci beaucoup à toi. Merci également au manager Bouksoun Boukassa en séjour à Kinshasa. Nous sommes ici et ça se passe déjà bien. Merci à tout le staff de Congo France. Je vous dis comme ça, merci beaucoup. Et voilà, aujourd'hui, nous allons encore revenir avec l'actualité parce que il y a l'un des nôtres, donc quand je dis l'un des nôtres, c'est-à-dire mon confrère Mike Lokamba qui était du côté de Dubaï, bien sûr, il était parti pour ses ambitions ou encore pour ses activités privées. Mais kuna bakangaki ye na mbila, baliaki ye ndenge ezalaka kaka. Ekomelaki biso, ezalaki mwa message moko ya pasi, certes, mais il faut ye moko aloba yango. Et puis également tozwi ba quelques informations boki Frank Stemaye, bato ya poto batindela ngai na bafacebook, na bawhatsapp, na baviber, na batango et partout na baréseaux sociaux nyonso, batindela ngai bainformation na oyo eza koleka concernant bandeko mosusu. Mike Lokamba aza kosala site na ye, donc ye na Grâce Mbizi, opesi mbwa mbwa boyi à couteau tranchant oyo asimbi kota, baza kozokana parce que auti kosomba matériel na ye na Dubai. Ye bakoki alobi qu'il est temps, il faut pas koma patron lokola Grâce Mbizi aza patron ya. Donc je vais pas parler trop, il va lui-même venir nous préciser par rapport à makambo nyonso eleki tout autour ya voyage na ye, qu'est-ce qu'il était allé faire là-bas du côté de Dubaï na aussi. Et voilà, donc c'est normal. Et moi, Franck Stemaï, église au milieu du village, je fais que mon travail et ça pour ça la bien. Merci, nous continuons et je voudrais faire appel bien sûr à mon confrère Mike Lukamba, bien habillé, azawa déjà mbala moko, donc oh, prison. Oui, Mike Lukamba. Merci, merci. En tout cas, merci vraiment. Merci à bandeko tout batala biso et puis na boss ya site oyo Congo France. Je suis Didi Dipumba. Ouais. En tout cas, ensemble mosala bien. Un blanc dans une peau noire. Voilà, ensemble mosala bien vraiment. Nazalaki libanda. Bafima bakonzi te. Ah, bakonzi na tele bafima te. Non, mokonzi yo te. Yo zela la masasi papa papa tobe. Kitoko. Merci. Commandant Kanza, je te salue, merci. Na ndoloba ke napesi dabada mbote na boss oyo osala mosala makasi, tozalaki libanda tokotala biloko to comprendre ke mosala ezosalama makasi na monde oyo internet na bino Congo France. En tout cas, félicitations, merci. Alors ngai déjà passe alaki et plaisir eza ya ngai ya soki na retrouve mosusu oza frère oyo bando batelaki biso na décembre autant ensemble félicitaki na biso bonne année 2013, esalaki biso plaisir trop, oyo 2015, excusez-moi, on était vraiment ensemble, esalaki biso bien. Et sikoyo tomoni que non, bakangi yo, naokisa bakangi yo na Dubai, esalaki nga mpasi makasi parce que na frère monaka na yo bien, bien ke bapolémique, bandeko mosusu bakomaki yo te, yo eza local, ndeko bakei tout ça, komona kodimne yo nga na Frank Stemai, Mike Lokamba, osika na Mike Lokamba, eza makambo prison oyo bakangaki yo na stade ya Et quand vous parlez les prisons, vous avez battu prison, c'est un nom d'une personne. Omoka omoboye makambo. Non, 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 bana prison tuninga wana eza komba motu to komba eloko. Prison. Masala mongo natiki ekomi prison, nayebi te. Otiki na Dubai. Ekomi prison, prison mbia esembo siko prison prison. Non, oyo bakangaki yo soki mbila ye baso na bafoto. Non, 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 bakokanganga te, bakanganga pwani natamboli na mikanda ya bien, natamboli visa ya bien, passeport na nga kutu ya bapartir awa. Eyebi biso to bajournaliste international la opesa passeport no bataliki ye, donc tona bacarte na biso ezolakisaki no ti place songo. Donc mama prison bakangi te, ya même bavisa oyo bapesaki nga eza na boss moko napesi yango te, Adamo Kombo, Adams Business, eza Adams oyo eza agence oyo epesaka bavisa. Donc bakokanga te parce que masolo ezalaki bien, bakokanga nga te. Et puis mbila kuna azalaka ne trop te. Mais y a pas de fumée sans feu. Bien sûr, bien sûr, mais moni nakoloba ndenge nini, bato mosusu barumeur mo Facebook, bafacebook, bayoutube, bamosusu basala na façon ke babebisaka masolo ya bato. Ozomona babebisaka mpena masolo ya bato. To moto mosusu afandeli wana banda 6 heures ti nayebi batantine bana mosala na mwana poto, afandeli 6 heures ti 1 heure 30. Aza kaka likolo ya liboso. Likolo ordi, akolala te, mise esui, mais azolinga otika ordi te. Bato wana balingaka tricage. Non, moi je l'équipe bien, bakangi nga te. Et puis nangi sisa, et puis kuna soko oza na kanda, fo caméra pamba kaka oyo batiaka likolo wana ezodétecte oke non, moto aza na passeport te, ana visa te, okimela te. Mboka ya mboka blague te. Nasali presque, nazali na visa un mois ya 30 jours, mais nasali nasali 25 jours, 25 jours, bien que mosala eza c'est délai, donc il faut naya na coordonner. Voilà, merci beaucoup. Donc, nous continuons, mesdames et messieurs. Merci également à tous les partenaires qui nous soutiennent. C'est Bella TV. Congo France et Longo et Marambra et Internet, c'est comme ce qu'on a à bouquet. C'est-à-dire que nous sommes sur Bella TV. Hein, bouquet wana eza kitoko, bana ya Angleterre aimé, hein, aimé c'est Bella TV na kati ya Angleterre. Baza kosala mosala Congo France ekomi télévision na France, na Angleterre, na États-Unis. Bandeko nyonso boza kuna, soki omona baémission ya Frank Stemai vraiment de long et à large, au-delà ya internet, bokotala biso mpe osombi mpe na bouquet na yo, obranché na TV na yo, oza kotala biso anytime, eza kosala bien. Merci beaucoup à vous. Merci également à celui qu'on appelle bien sûr Diamunda Golding, hein, le jackpot premier. Bango bazalaka na biso, basoutenaka site oyo parce que bozali mosala oyo eza kosala mosala, faut tozala basalaire ya bien, faut totambolaka bien, faut tope bacar. Alors faut qu'il y ait des partenaires, de gros partenaires, de gros poissons qui nous soutiennent. Merci beaucoup à vous. Merci également à Eric Pamabiki Rouge et puis JR Molicho, bandeko bazalaka na biso tout le temps, bazosoutenir biso, kosala biso bien. Mike Lokamba, bandeko ebele bakomeli ya ngai tout au long ya séjour na Dubai, nga nalalaki te. Est-ce que ozoyeba kuna deux épisodes? D'abord merci beaucoup na bapanga bamission mosusu ya bisinga na yebokali te, mais ah, motu nabwaki yo, donc c'était déjà bien. Mais but ya voyage ezali raison en fait. fait. Ok. Non, merci na question. Ya alobaka moto mayele asalaka toujours mayele na bato na bato mayele. Tellement Frank Stema azala moto mayele. Yango azosala mayele na Mike Lokamba trois fois l'archevêque de la presse congolaise. Donc but eza d'abord premièrement elonga nakendelaki voyage wana parce que moto abengisaki so un monsieur, un grand monsieur oyo abengisi nga na Dubai. Ka ndenge oza boye na je t'envoie un visa mpona oya Dubai, batindi visa. Eloko na eloko nalinga yango trop naloba yango parce que bato bakocomprendre internet oyo biso tozosala eza blague te. Yango nalobaka internet eza autoroute. Tout à fait, azoboya. Ok, autorité information efandi nde awa. Tomona yango bajournaliste, bien que nous travaillons aussi na bachaîne télévisée awa, mais bajournaliste oyo biso tokaba na bango na bachaîne télévisée awa, mpo bamema bango na bapoto, mpo bamema bango na baparci par là, ezala batraka na nani ya basi, banzela ya baprésident, baleader ya groupe amemi journaliste tel tel. Bako mowumba musicien yango. Koyebi mowumba musicien yango. Sikoyo nga ni mwasi amemi nga na Dubai, azobomba te mpo bato baloba yango na kiti kuna akena akesala masolo ya na mwasi so mpe ndenge. Non, ni mwasi amemi nga na Dubai, ni président moko amemi nga na Dubai ya orchestre na biso awa. C'est un messie oyo abengisi nga na Dubai. Donc cela veut dire que mosala tosalaka Donc moto moko balare na ye. Oui, moto moko bien. Esalama jamais, même la télévision ya biso esalama jamais. Donc yango alobaka mosala tosala so tozoyeba valeur. Voilà. Et puis en dehors ça, yoyebi kaka sokomi mboka ozonga pamba te. Donc moi eza secret quand même, hein. Moi plan ezoya ba 45 jours, yoyebi kaka soki elonga. Tokoma yango, tokoma. Mike Lokamba, t'inquiète. Donc lelo oza invité na ngai d'honneur, oza na droit na yo koloba nyonso koloba. Mais Mike Lokamba, lelo oyo osalaka na Congo Elengi, eza occasion tozwi, toprofite nango mbala moko. Comportement ya Grâce Mbizi, beaucoup disent en Europe là-bas Grâce Mbizi aza fille moko ase prostituaka, dignité mpa na ye ezalaka eloko te, motakala esambwa. Mais yo ozataki moto ya mayele, garçon moko vraiment dynamique, intellectuel, comment vous préférez travailler par Grâce Mbizi aussi longtemps que basite ezebele? Ozwa yango na ndenge nini ntango patron na yo moko aotikala motakala, comme disent les autres? Nga interprété kaka makambo balobaka. Ça, c'est pas eloko moko elobi comme disent les autres. Mona to biso ya bajournaliste topesa bainformation comme disent le public. Le public. Ou les internautes. Voilà. Il faut so public wana makambo alobaka, est-ce que c'est vrai? Grâce moi internet bakokoma Grâce Mbisi atikali motakala, bazwi photo moko babambi wana. Il faut oyeba sikoyo est-ce motakala mo yango wana kota sikoyo omona. Ngai nakemona baréalité kuna, émission moko bakomi kuna wana motakala nani boye, motakala boye, otala boye, lobi te natala mitakala. Naza journaliste mpona naza information nyonso. Okoti bomoni na oyo mosusu bato Eza na façon kobendela bato batala. Voilà, eza nango na ndenge mabe te. Bon, aza sœur oyo asalaka mosala ye bien. Grâce Mbisi asala kombo na poto wana. Moto akoboya Grâce Mbisi na bango tosala mokili na yo, ozocomprendre? Asala kombo na ye ya misala, bato bayebaka te. Moi style oyo amema eza style na ye, eza style batangela yango, style apamba batangela yango. Je pense que yo olenga na ifasi, nga nalenga na ina, style to batangela yango. Alors ase façonne na marque na ye. Lobi te ke soki napesa exemple moko ya danseuse moko azobina mabinisi na tenue de scène ebale, yo okosanaka no tantine yaka, je t'aime. Kalingo facilement. Je ne crois même pas. Voilà, donc eza style na ye, eza marque na ye. Elobi te ke aza ndumba, elobi te ke cela. Et moment eza ke non, travailler pa na ye. Donc on est ensemble, yo yebi kaka toza na biso bien na ye ndenge oza pa ya kosi. Je suis grand site ya Congo Elengi et pas Congo France. Po nga nandimaka kaka trois sites. Oui, nandimaka trois sites mikolo, trois sites tolongo ya biso Congo France. Mais moko na ntanga te, Congo France moko na ntanga te. Mais oyo mosusu wana ezalaka messi ekangama déjà, elalaka. Ebele bakufa. Bakufa, bien que eza parmi tobomba te, eza parmi basite oyo. Esalaka kombo na Esala kombo, esala mpe ke non, basite mosusu ebima. Tokoignore yango te quand même. Balobi il faut respecter les gars qui ont vécu, mais bakongo miliki esengala nango. Donc voilà. Merci beaucoup, Congo Miliki. Congo Miliki, la race, c'est pour ça. Mais autre temps, autre mœurs, et respectons également les gars qui ont vécu. Donc, bon, bah, c'est pas ça le c'est tout à fait normal. Mais aujourd'hui, bah, accepte nous là, puisque donc, bah, Congo France, Boye, bah, Congo Elengi également. Nous sommes en train de faire ce travail pour vous faire du bien, pour que vous suivez à travers le monde. Merci beaucoup à la patronne, Elle Puissance. Elle, la patronne, bien sûr, celle qu'on appelle bien sûr Mupende, hein, Karine Mupende. Donc merci beaucoup. Mupendeski. Yeyebi masolo donc kala mingi tawa contraire makasi kosala banaka frère na yo na obombi kombo na ye parce que bandeko so na Facebook masolo kosala le mec Lokamba lelo oyo nde tokokende boye. Beaucoup ont dit aussi que yo yo tokendaki Dubai eza kosomba matériel pour créer ton site na yo parce que yo na Grâce eza kosimba te. Ngai naza moto ya vérité, oyebi yango très bien, nabombanga likambo te. Est c'est vrai? Natosomba matériel? Tosala site na yo. Non, kosala site, yo mpe capable kosala site so concentré. Donc kosala site ya problème te, eloko te ezwaka temps. Comprendre elobi te ke non, yo ndenge oza wana ozalaka Frank Stema epai ya boss oyo napesi mbote avec beaucoup de respect, nazopesa ye epai ya boss je suis nandimi te. Soki bisenga kozala éternellement, nandimi te. Yo ntango ekoki. Non, naza toujours na Congo Elengi, naza bien. Mais sikoyo Dubai, matériel osombi wana, c'est pourquoi? Pour moi, j'ai fait aussi des caméras professionnelles. Voilà, en tant que journaliste professionnel, ozanga caméra. C'est ça, non? Ozanga vérité. Un journaliste professionnel, faut y d'abord filmer, tu vas appeler la caméra. Ouais. Ça c'est vrai, mais Mike Lokamba, ozanga ta vérité pour moboma ozobanga nini? Non, naza moto ya vérité. Et puis na micro oyo ya Congo France, naza toujours vérité. Naza na Grâce Mbise très bien, nalongwe te, nakozanga caméra na ngai te, nakozanga mpe eloko na ngai. Mais jusqu'à présent nakomona eloko ekolongola ngai na ye te, parce que aosolola tellement bien, nga mpe naosolola bien na ye. Donc courant pene eza ya kosimba. Mais yo olongwaki parce que ye moto apesaka kopo wana ti lelo kota premier ezalaki à cause na ye nde bakangi yo. Donc ye moto apesaki kopo wana, lelo opesi yo kaka osibiki kopa Dubai. Bon, nga azangaka maloba te. Ami musicien. Naoka monde ce que ozoza yango. Te, yo ami musicien te, ami de journaliste. Ben, je seulement toleka. Voilà, moi biso travaille en collaboration. On a un partenaire oyo bato balandaka, tosinya contrat na biso, Adams Business, oyo tolekisaka basport na kati ya baémission na biso. Nde motu abengisaki nga na Dubai parce qu'on a un partenaire. Abi bien, on a un partenaire, ye moto abengisanga. Donc Glace Mbis aza propriétaire, propriétrice ya Congo France. Non, mais Congo Elengi. Nga obi ya nini? Congo Congo France. Ebi yango nango. Non, mais ça c'est clair, c'est une famille. Oui, sir. Bonjour. Tu peux nous dire bonjour? Viens, s'il te plaît. Dire bonjour. Viens. Tu es tellement mignonne que nous sommes en train de parler. Lui, c'est un journaliste, moi également. Quand tu as fait ça va bien. Ça va? Dis quelque chose. Ah, bonjour. Ouais, non, bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour, Paris. Akomona Julie nayebanga mpe na mposaka koma opa bino nde boza kuna Paris mwana kuna te. Oponi te, oza rien n'empêche. Nayebi batonto basololaka bien, oyo ozala biso na biso awa, Julie, hein? Julie qui biso. Julie Mboyo. Julie Mboyo, d'accord. On te garde encore, on va te poser des questions. Mec Lokamba, on va continuer. T'inquiète. Mec Lokamba, eza eloko mona sérieux. Omoni yo yebi à chaque fois tolalaka te, 4 heures du matin oza liboso téléphone nyonso ndeni makambo boye tuna biso na tel motu tel motu. Alors moi ça tuna Mike Lokamba, qu'est-ce qui se passe entre lui et Grâce Mbizi? Je veux que tu sois clair, bato batala biso, bana biso. Je sais pas, quand tu dis je veux que tu sois clair, clair, on non, par rapport à maman olobi, parce que mai ndenge naka pamba te Grâce, pardon, Mike Lokamba, ntango bato balobi boye, c'est quelque chose comme so Grâce kuna alobaki quelque chose comme ça na kanda moko boye contre yo. Non, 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 Grâce azala kanda nanga te. Toi, na bonne relation avec elle. Akosa yo te. Ah, non, non. Yo osali eloko moko mabe te, pesa ekala. Nasali eloko mabe te. Moni grâce, hein? Moni biso ba Mike Lokamba boye. Nauta na ba site oyo. Bon, nga oyo bakenda nga na doyen, na doyen. Nato ba bambiaka na doyen. Na mosala oyo, ouais. Bien que osala mosala bien, okokuta biso. Toyambi yo mpe. Grâce mbisi toyamba bango. Nga nazala déjà avant grâce asala na Congo wana. Nga nazala déjà na Congo namba wana. Donc na mbiaka koko. Cela veut dire que dans l'expérience moi ba patron tolekela bango wana oyo toleka leka leka basolola bien te bayebi ndenge basololaka te. Parce que omona mwasi oyo Grâce Louise bien que bomonaka kaka keno bomona lokola ntina te ntina te aza motu moko araisonnaka asololaka bien. Yo namonaka sikoyo tokobebana naye na occasion nini mpe na moyen nini pour le moment dans la relation na ye je garde très belle euh, relation avec elle en tout cas na se respectaka ye elle aussi également donc jusqu'à présent donc voilà donc euh, eza rumeur omoni rumeur tozala na deux catégories ya deux tubes ya rumeur ya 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 faux sikoyo olobi rumeur wana eza na catégorie ya faux. Ok, alors Mike Lokamba, to natuni yo moza pamba te ndenge bango bandimi parce que omoni voyage na yo oyo emeki oyo motima mobele ozoma comportement mosusu emingi balobi ke soki Dubai omoni on dirait poto omoni poto ozwi te okomi Dubai to okomisi yango nde oke États-Unis. Beaucoup de gens m'ont dit awa ozokangela Dubai boye eza mwasi po mokolo ozwa sikoyo visa ya Europe to ya États-Unis ozala ndeni. Tout ça eza baorgueil moko boye okotisa mpe na kati mpe okangela elamba quelque chose bato bareproche mpe na poto. Tu peux dire quoi? D'abord bato batala papa zwelanga nde nalati boye ese omoni banda na bandi oyambi nga wana bandi olobela elamba nga te nalobi yango kutu te mais nalingaki kaka bato bango bamona wana soki napesa na basapeur ya nini na sapeur te napesa na bango ya basapeur napesi Patrick Meka ombre jaune l'homme aux 50 blouson Cyril Kina napesi bango mbote bayebi valeur ya eloko nalati mais nalobela yango te mais nakokende Dubai te mpona nalobela elamba. Dede olobi que Dubai monoko nini eza oui Dubai eza poto bapoto Dubai eza poto po eza bato baotomboka. On était ensemble avec bato bauti États-Unis, bato bauti France. Je salue en passant Pangi My Food Didier Lacoste. Bakoma ndokongela Dubai. Nabongela bien Dubai eza poto bien que poto eza na mwa social eleki makasi mona poto différence eza ndenge nini na poto okozala na France wana toboka ngunda na Dubai eza te. Na poto okozwa kanda facilement so okozi ngunda mwa manœuvre moko kuna eza te. Kuna bapesaka na nationalité te na Dubai bapesaka yango te mais na poto bapesaka yango. Ozomona baavantage eza kuna mais à part ça Dubai eza poto eza poto. Et puis oyebisi nga namoni Dubai eza comme États-Unis. Non, balobaka soki otali kota na internet ocompare ville ocompare Miami ocompare actuellement na Dubai bandeko wana bayebi soki non Dubai batongi yango même bâtiment construction na bango c'est Miami soki ona sepelaka. Et puis naosutukela nini? Non, non, eza orgueil te. Naosutukela nini soki nga lelo nake na France wana nake na Belgique? Naosutukela nini? Na vie nanga na bandaki koluka namona l'immeuble le plus haut du monde oyebisanga omona yango eza na Dubai. L'aquarium le plus grand na Dubai complexe nanga ezala nde wana naotala ngo donc funa te mapela tutula. Bato basuzisa mosala oyo Mike Likambo oyebisa bango na mosala moko bapampamba bana micro nga na koprefe misa boka nga bino bato ya internet te bambanga mikili. Kasi biso tolekaka bango. Wasu. Biso tolekaka bango oyo azo préféré musicien abwaka ye biso tolekaka bango tosevante te banso balingaka mwa baréalité yo yebi. J'aime la vérité. Oui, yo ozalaka bien nga mpe nazalaka bien tobanda kotambola sikoyo na baorchestre ya moko na moko tobeta na fara na fara omonake non tele na makolo boye ti na suki eloko moko te yango tozwi mbongo mpesi sikoyo yo osous-estime biso. Na micro oyo, micro ya valeur, toza 4 pouvoir na mboka oyo, yo oboya yango mpona faut ozala fier. Nga azalaka fier na azala journaliste, mais je suis fier, naza fier, nabetela yango tolo. Lelo so osimbi micro boye, to namonaka lokola c'est ma passion. Donc moto akoya boye yango boye, en tout cas rien. Biso tolekaka bango na ndenge ya vitesse na biso boye, baFrank Stema, baMike Lokama, tolekaka bango. Nga misi akobotelanga mwasi te. Oui, misi akobotelanga mwasi te. Akotelanga mwasi po akotelanga mwasi mpona nini? Merci beaucoup, Michael Kamarambo, Christophe Bawel, New Look, merci beaucoup. Également mon sponsor légal qui se trouve du côté de l'Angleterre, jeune millionnaire, jeune qui bosse bien, jeune qui a ses belles voitures, ses belles caisses. Il s'appelle Noël Okito, plaque dedans. Botia ya bino. Nga mpe natia Noël Okito na ngai poso, nzike bokozala calé. Ata na 1000 euros ya pamba bokoka te, parce qu'il y a sur na livre sterling aki atie na, c'est-à-dire yayebaka dollar te, yayebaka euro te. So ake na Western, atiaka nde livre sterling. Bato ya Western nde bakomi kozwa mosala, bameka kosala bacalcul, tout ça pour Frank Stembay azala bien et puis azwa mpena X5 na cadre noko ndeni moi na Kin ezwaka tambola wana osala yanga de. Merci beaucoup na oyo Lokito, plaque béton, Fiston Bawal, New Look. Bino oza bato ya ngai, ata ngai lipongi ndenge nini sadi nabengaki awa, bino nde telemaki. Et pourquoi pas aussi Finda Abraham Fernando, ye aza kote ya ba-États-Unis, baKenya, oyebi? Te, onga siko nayebi, nayokaka onga siko nayebi Fernando Tembo, aza na Londres, moto moko bien, moto na Nzambe, ye moto azocontrôle Londres. Siko moto angai na yo ezalaka solo na crise, mokonzi ya bazombo tu. Les réels. Les réels. Wana asololaka mpenza bien, asololaka bien. Playboy. Playboy, donc asololaka bien. En tout cas apesi ye mbote, ayebi, ayebi mbote. Siko voilà, merci beaucoup. Donc tokosisa biso bambote kala mingi te awa. Dernière question nanga eza, Mike Lokamba, expertise oyo ozwi bana mboka ezalaka quelque chose te ma mpona plaisir kaka mboka te, po tomeka mpe koacquérir aussi quelque connaissance. Obimi oye, professionnellement parlant, nini oyo omemi de nouveau, oyebiki no ah te, nde nauti na ye boye na kochange mwa quelque critique? Voilà, eza bonne question. Nazwi temps mpe ya koexamine par rapport ya mosala oyo biso tosalaka. D'abord kaka yo moko toloba awa, mosala na biso, vu que condition tosalela yango ke non, bato bamoni balabala boye, bamona loba ke non, tolalaka mpe na balabala boye, ozomona, bazomona mpe tolalaka mpe na balabala boye. Oyo tolalaka na balabala boye te, tolalaka bandeko eza confort. Yango wana ngai naprouve na bi non, cette fois-ci yo moso misali te, osalaka te. So na émission na biso fo osala esi nga mpe eza na mike, chaque émission eza naza na Eloko tobomba nano, naza na comme ça bato bacomprendre que non, mosala oyo banégligeaka eza mosala moko ya valeur. Quatrième pouvoir. Quatrième pouvoir, donc bonégligeaka yango te. Ce que je peux améliorer eza kaka wana, topesa mosala na biso kilo, ezala banorme, ezala banorme te. Mo toloba ngo awa keno bapesaka biso valeur te ya journaliste internet, sisela sisela oyo baza na Kinshasa, bazokemba kutu kosaka na kutu te, pantalo babamba te. Tali mpenza keno natokutana moko oyo naotanga kombo so antaki dega mofundana. Otali mpenza keno atali mwana mai, natali keno motoki oyo wapi makolo po kutu nga so abimi kaka bofi bakangela nga espèce pour le moment, mais ye mpenza azo dega. Donc amélioration wana, tosala différence ya bandeko ndambo oyo bazalaka awa na oyo biso tozalaka awa. Omoi bololo biso osalaka, toleki bango. O nani là-bas, oleki bango, moi bango espace epesi yo kaka chaîne, epesi yo chaîne, epesi yo espace ya 21h30, oye olali bapongi na yo, bozo ronfle ensemble, oye babongisi oyo bamicro papapapa, obandi émission. Tandis que biso boye te, olali par semaine ba 10 émissions. Par semaine 10 émissions, ba 7 émissions. So osala moto, osala mpe moto koma eyebani, eyebani mbala moko, eyebani. Yango banégligeaka biso te. Tozolobandela awa, internet eza autoroute, autoroute d'information, ozo comprendre? Donc eza mpenza information oyo ezokende mbala moko. Na telefone na yo kotala. Mbala moko. Donc mbala moko. Donc voilà. Merci beaucoup, Maître Lokamba. En tout cas, nous sommes en train de cheminer vers la fin. Et émission, nous aura justement information. Parce que là, nous avons dit que soit là. Il faut que nous les concerner parce qu'on a toujours besoin d'informations, la source. Voilà pour le l'archevêque, trois fois archevêque, Mike Lokamba, tous les ennemis, mais tout ça, adversaire dans boulot. Keba. Des fois, tu sais, tout ça, l'émission, vous pouvez keba sur la gauche, là, à droite. Pour la route, tu peux tenter keba. Et puis Franck Stemay kala mite bozwa mpe nazolinda mwa 3 mois moko boye kote moko boye mpo akoganye nga mpe na ndenge système ti ake Dubai me nga bokozwa eza na ndenge systématique. Nayebi te, nanosaki déjà. Te, na nga fanatique na nga. Nanosaki alobi wana eza baprojet elo mpe alobi nalingi na compléter question na nasisaki yango te. Toujours eza kaka na cadre ya performance ya boulot. Nazoya Paris, nazoya France wana, nasala un mois France, après Suisse, Suisse na kitima. Okima te. Nazala na mposa namona immeuble le plus haut du monde. Namoni yango déjà, esi namoni yango déjà. Soki namona ndenge Belgique, bana Belgique, napesi bino mbote, bana Belgique tout. Mais yebisanga, Belgique okocompare na Dubai na bâtiment? Belgique batia bapeinture par mois, bazoya koréfectionner, mais tandis que Dubai babukaka mpena, babuki. Soki osepelisa bango te, babuki mpena, babandi kobuka awa ti zando etongami dans un mois nyonso te etongami. Alors, ce que bato na biso na Poto, koyebisa bango nini par rapport à expertise po ozwi bandeko na biso mingi biso investissement, bazwaka Kinshasa, bakende baAsie, baChine, baDubai wana mpona ko tosungaka bango mpe bango baza bato basungaka biso, tobwaka bango biso bakoma na bango, bakorevaka mpe te, toyedaka bango. Si faut ya Kine, est ce que fasomba eloko na Dubai to fasomba eloko na Europe? Moi, Dubai eza mboka moko ya commerce, mboka moko ya commerce, bien que makambo ya nini bango beka na caméra, nayebisa moto faut ya na cope nini, faut banda cope wana caméra te. Mais Dubai eza mpena mboka moko soki oconcentré, ose distraire no na France, ose distraire no na Belgique, à moins que yo mo oyebi keno nasala nanga cope mosusu te. Mais soki naposa cope. Attends, on a fini. Attends d'abord, attends d'abord, maman. Bala, tala awa ya bazomona, batonto bazomona. Bazomona, esala bango bien. Voilà. Donc bakoya Dubai, babeti tour na Dubai, bakute na bango, apesi bango visa, afungoli bango. Adama tuna: oza na combien na poche na yo? Oyo naza na ntango somba marchandise oyo ekokotela yo mbongo ata fois 3, rentabilité ezali bon, revenu wana. Esala mpe bien. Esala mpe bien. Donc boya, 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 bokanga kaka wana, bobeta bato comme ça, bino mo bobalance na mabe te na bi Belgique. Eza na kati ya conseil. Donc babâtiment batonga wana eza vraiment fort na ndenge masaka. Voilà, nous sommes en train d'enchaîner vers la fin de cette émission. Merci beaucoup donc à Randy Wally Château, hein, lui qui était même à la prise des films et également à la réalisation. Sans oublier bien sûr tous mes partenaires qui sont en Europe, sans oublier Louis, la Congolaise, Malolo, la Congolia, Diego Music, merci beaucoup également. Na Lucia, ça, trois fois Kalou Kaka, bandeko na nga to ya Château Rouge, oyo ntango so émission koti boye kosola nanga bien na Poto wana. Merci beaucoup à vous, mais gare aussi à ces gens oyo bodérangeanga na WhatsApp. En tout cas, désolé, c'est du travail. En tout cas, on ne peut pas citer des noms comme ça na bato bazosolola nanga bien te. Donc moi, je suis Franck Stemay et j'ai otambolaka toujours ndenge wana. Merci beaucoup. J'insiste, j'insiste encore une fois de plus à celui qu'on appelle Jojo Ngonda, Imen taille avantageuse, pourquoi pas Karine Ambroisie, mwasi kitoko, mwasi oyo solisa kotambola yani ataka mabele te, mais akaresaka mabele. Karine Ambroisie, merci beaucoup. Jojo Ngonda, Imen taille avantageuse, after double clic ya Fally mpo bato siko Fabrigas na ma vraie voilà, na ma vraie face, na ma vraie face baoyemba siko Jojo Ngonda, Imen taille avantageuse. www.congofrance.com.